Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala. Mbwa rouge abimi yeyo. Libanga Gologota. International nga wana Simon Poso Lobito. Noka bakei na ipupa, noka bakeli ya ipupa. Noka ba makosisi na enzo nga wana. Mobala aleki libongo na elengi. Mwana mongala solo nga wana. Bandeko, napesi bino nyonso 5 continent mbote. Mawa Nzambe ezala na bino bisika nyonso bozali. Grâce asi grâce ya Nzambe mpe ezala na bino oyo nyonso vraiment bozalaki nango mposa. Nzambe ya lola akanisa, apambola bino, apambola misala na bino, excuse, apambola mpe baprojet na bino nyonso na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bandeko, naye tosolola lisolo oyo. Nalingi koloba, bapapa, mwasi nyonso tu te babalaka ye. Mwasi famille mosusu mpe babalaka bango te. Mwasi mosusu te babalaka ye te mpo na mawa. Mwasi mosusu te babalaka ye mpo na nini? Oprouver bato. Mwasi mosusu babalaka ye te ete nde namonaki akolaki na quartier, aza mwana malamu. Babalaka mwasi mpo na wana te. Avant kobala mwasi mpe tunaka Nzambe. Kotuna ngai te, ngai na moto basentiment, naza moto na mutu lokola yo. Nakoloba ye mosusu ete bala na oye aza parce que kobala mpona otuna mutu, okoya kosala choix oyo te, parce que ye mosusu biso tokoappuyer ye, tobaka ebala mwana wana azala mwana malamu. Mais wana mosusu mpe aza mwana malamu selo biso, mais na kati ya ndako aza mwana malamu na ndenge na ye, parce que moto azwaka de rôle. Omoni, kozanga mpe ekomisaka biso bana malamu. Kozwa mpe sikoyo, soki olingi oyeba mutu aza mwana malamu, peseka nzimbu l'argent, okoyeba état d'âme na ye. Soki moto aza na mbongo te, oyeba position te, pesa ye kaka mbongo, nzimbu l'argent, okoyeba soki aza ndenge nini, parce que moto aza na ye mutu. Famille mosusu babalaka te, baza na nini, nini, baza na racine moko bo hérédité, banda na yaya ti na suka. Soki bazalaka na bitini, baza na mibali misato mpo bazala na kimia. Basi misu baza bongo, aza na ndako ya libala, mais azaka na posa gua libanda, eza nango racine na kati na bango. Bata bongo bata semence, tokotinda bino pa ya nani kuna, pa ya Bostra. Ndeko nanga Bostra kotindela bino moto na nini na nini, kake, kake ya Yesu Kristo. Tokotindela bino pa Bostra, akende kolongola bino basemence wana ya kindumba. Oza na ndako ya libala, mais ozaka keba nyoka. Papa, zala mayele. Moninga malamu aza te, moninga malamu ka Jésus de Nazareth. Tokola no mbeto mome, yo loti ndoto baobendo likolo, ngai naloti ndoto baokanga kati. Seke bandoto ekomi mibale mibale déjà, seke makambo ezali ebele. Lala lulala, Nati Lokole, l'ami d'enfance, mokumbi bato na mokumbi bato biso wana, mokumbi bato na mokumbi bato biso wana, mabele mame. Nati Lokole, mwana kalina ntongo, mwana kesa biso na ntango azaire ye wana. Yango wana nazoyebisa bino lelo, papa fungola miso, mama mpe fungola miso. Na bandi na bino bamama, yaya, papa, soko omoni kaka na ndako incompréhension komokota, fungola miso, mabe elingi banduza. Soki omoni bokomaki, mwasi akoma kotelemela mingi likambo ya mbongo, keba na ye, yaya, mabe elingi bandukuta. Soki omoni mwasi akoma opesa kaka parti moko kote na ye, keba, mwana mama, bongisaka bilamba, bakoboyingano na ndako. Oyo akoyina nga yini, oyo akofinga nga, seke libanga ezwi, nabeti, nabambi libanga na nzete nyonso oyo ekozwa ezwi, nabambi libanga ekozwa mpe moleki nzela. Lala lulala, keba nyoka akoswa bino, tekele bumba na panzi mboka. Ndeko na biso ya mwasi azalaka na ndako ya libala, babala ye makambo ndenge kaka tozalaka. Yaya, mobali pa avant mobali abala ye, azalaki na mapango nde mibale. Ye ndeko na biso ya mobali, mobali mpe aza mwana mwa tswekele tso te, na sepeli na bali, amemi na Kinshasa mpo babanda Kinshasa. Avant bali, mobali asa asomaka mapango na ye avant ye abala ye, bazwi mpe ndenge ezalaka. Yaya, mwana yaya, mibali malamu bazali ti bakosaka biso na basi oyo te, mibali nyonso te. Yaya, basi nde lelo nde moto bakomoboma mpe mibali lelo mpe. Soki biya mosusu makambo na bino mibali, basi ezotambola te, bino mo mpe botala état d'âme na bino mpo ni bolinga mibala malamu baza na bango mpe ebele. Ote mibali basalama te te te, ya mosusu bino mpe moto bobanda ote ndoka bato babaka ndoka bakende okotelaka bandeko nga te. Nayebisaka bango ngabi bandeko na ngai bana mama, nakotelaka mutu te, ngai nasala nga netre, nakotelaka mutu te. Soki namoni mabe, ifo tosolola te. Onanga yebisi bino basi nyonso baza basantu, oboni boye ko bomonaka Yesu, me bosalelaka eloko bomonela te. Kabino moto bomonaka Yesu, me bosalelaka eloko bomonela Yesu te. Yaya, ndenge tozokende lelo, soko olingi okufa va papa, sala kaka oyo motema no elingi komona. Basi mingi mpe babomi mibali, mibali mpe mingi babomi basi, me basi nde bazoboma mibali nde trop. Ndeko na biso na nde bavandaka na ndako, yaya, makambo mpe ndenge ezalaka nango kitoko tututututu. Yaya, mwana moba mwasi wana asomba lupangu na Mbinza kuna ya kote ya Kitsuka na kote ba ndenge bakote ya Kitsuka, kote ya cimetière, bakote na nga wana, kote nga mpe nasomba bakote na biso, ye na se, ye na se biso mwa biso mwa be eyo bato bakotuna biso mwa liboso mwa nga mwa kiboba na nga mwa liboso ya somba kuna nga nasomba kuta babemba ya somba na se. Ndeko na biso wana mwasi, ya omoni nde mokili ezalaka, lisolo ewuti na Corbeil, nga moko sur le terrain. Boyebi bato bayebi lisolo, bayebi bato bafandaka na bacorbeil, bato batambolaka, bato balingaka kolala na ndako te, baagent de l'ordre, bapolisier ya butu, tobengaka bango wana. Kobenga suki o mobali na ngai otambola mingi te, bengaki kaka to mwasi oyo atambolaka mingi azonga arrete, bengaki kaka agent de l'ordre policière, to policier ya butu. Bayebaka mingi te bango wana, baagent policière, agent de l'ordre. Boyebi bisi moko bomoni cimetière ya Corbeil, bisi moko elekaka mpe moko bo ekendaka place babengaka Marc d'Aveni, soki Marc Aveni si je n'ai pas oublié. Bisi moko ekendaka tia bato bakenda kosomba babiloko na bamagasin na bango na ville, na centre ville na bango, Marc Aveni. Soki bisi moko ezalaka wana, mwa soko opusani liboso ya cimetière, mwa nganda moko nini moko exotique moko ezalaka wana, songi songi eza place wana evanda lololulolo. Nazopanza Pascaline Ponde, yaya na Jenny Ponde na Grace Ponde, leke ya Francine Ponde, famille Ponderes. Naza kopanza mboka, yaya. Place wana na babibisi moko etelemaka ya 301, ekende elekaka wana na 405, mwa nganda moko mwa exotique, mama exotique wana esala lokola mwa ya kolala. Makambo evanda kuna, bakoteka kuna mele kutu mele na bango basaka lokola nsimba na nzuzi na mele. Okiti su mwa ville 9 suka basaka bandoi, parce que RRD elekaka nzela wana lalalilala. Héritier Wata soso lembe na panzi mboka. Ndeko na biso nasomba lupango koto wana ya Mbinza na nini, mobali mpe ayeba na ye te. Omoni kaka nde tobombaka makambo. Ake luka leki na mwasi, abi nga na ngai nasomba lupango nga nasala lokola bino, yo moto osombi. Abi yaya, omoni bandeko mosusu nde bapesaka bato mayele. Abi yaya, lelo soki yo tie na nkombo na nga mpe naza na libala, bo mobali nanga mokolo akoyoka etokosuka ndenge nini? Oyo oyebi ndenge basalaka makambo te, oza kaka zolo. Abi yaya, eza likambo ya zololo te, parce que eloko oyo ozotindanga mpo ni yo moko osali yango kuna te. Abi yaya, tozotala kaka avantage, bainconvénient. Abi yaya, kompe wana esukasuka ebima. Leki na nga, Nzambe apambola, oyebi osolola. Nakutanaki na bango na ba yaya, nakobeta bino lisolo ezokende. Abi leki na nga, leki na ngai, noko bakei na ngai oyo nabaki nakobeta yango. Oyebi, Nzambe apambola yo. Abi yaya, nga nakoki kondima après wana sikoyo ntango ekondi mobali nako omoni te, mbamona abimisi infidélité na kati ya foyer. Yaya wana akangisa ye neni mpo na nini? Ye alinga asomba lipanga te, mi yo oza na mobali no, yebisaka mobali nini ya mobali wana aza malamu. Kanisa mibali misusu, mobali wana azwa mokanda na ye, apesa leki ya mobali, leki ya mwasi na ye, aya nango poto. Yaya, epesamani, epesami na motu nyonso tu te motema wana. Yaya, bato oza mingi te, ngai na mwana mobali wana tokozaka 5, bawana batikali balukana. Nazwi mokanda na ngai, nandimi natikana na Kinshasa. Yo ye na poto leki na mwasi mobala ye ah te yaya ba mingi te eh, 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 ba risque wana yaya nazokosa te soki ozwi mobala bongo mwana mama wumela na ye. Mibala bongo tozalaka mingi te eh, sibisa kozalaka tokozalaka biso mibale ngai na ye esili lala lulala bolelo sona ndonge depuis kipomba na mayeso fabrikasi bino nakozongela bino nsima bongo nde ndeko na biso wana mpe mwasi ye lokola alobaki bongo asiliki akei kobenga ndeko na mobali leki na mobali wana mpe ayoki ndenge ye alobi na bi atala nga ndenge nasomba lopango yo lokola oza mwana mobali nasala lokola yo moto osombi. Siko mwana mobali wana ndeko na mobali wana abi yaya sava nakopesa réponse avandi azotali ah, ngai naza mobali abi atuni ye boye yoka nde atuni ye abi ya est-ce boza na problème na beau frère o te nalingi kaka nasomba lopango ayeba te abi ah yaya bolamu mwana mobali oyo asala yo mama na bango chaque mois batindelaki 150 $ yaya ndima ata moninga ko okobombela likambo ya bongo après abi bango mo bande yaya kanisa semeki azoloba ngo na miso ya abi yaya biso tozwaka charge ndeti tozwaka mama na biso charge ndeti nani babenga mobali yango ka papa ndenge natanga na kombo nakoya koboma mbongo na mboka na corbeille bakoto wana pa babengaka ye na kombo yaya oyo kava mosungi bozwi na famille fi wana leki na ye ya mwasi moto aya na mokanda ne leki na ye ya mwasi moto apia ye mokanda fi wana ndenge ayaki aya poto yaya bolamu eleki ebele abinoko simo bolamu eleki ebele azolela nzoka ndeka biso tovandaka bo makambo mpe ezalaka ayebaki te kuna ndenge tozwa babomi ndenge bamai etondi tondi bakota bakintsuka banini bagombela nde mai to ndako wana nyonso mai uwa ngabi merci il fallait buka ata na nini mama na bango azalaki na ka mama oyebi bakopa ndenge wana omeli mpe ngenge ozoloba mpe mwana ozo apuye likambo buzoba il fallait otiola ata na mai yana kobima na kintsukasuka kuna mai etona ndako wana nyonso ebeba yo moko yebi mai bamai na biso ndenge esalaki ebebisi bandako na ndako ya mama wana mpe ebeba na ndako ya ndeko na biso babenge na telefone bazo ya kome alobaka na mobali oyo naa na besoin mbongo moko boye ezoluka nasala eloko moko boye mbongo ote ekozala bami nzoka basi basalaki bakaliki ndenge babiloko esala wana ekomaki ba 2000 soki combien ye bavandi ne babenge na telefone bazozwa ye te babengi bana mwana liki nana mwasi amoni mwa ye te aye kobenga nani beau-frère na bango te pa nani ndenge nini bino boyebi ke ndako boti toye kovanda bosombeli ndako bosombaki ya boyebi te ke ndako na bino etondi mai yaya ndako nini ye sikoyo soki azotindela bango mbongo grande sœur na bango bitindaka kaka na mbinza bafandaka pa ya mama leki lala lulale oluka makayabu mama mwasi aleki libongo na elengi. Alobi na bango abiki sala ndenge abi noko simo nga oh, mama kende kofanda ote bakenda bango nofanda kuna tala ndako ya lupango wana ndenge naza komodifie mpo bake nzoka lupango amodifiaka te asa tonga lupango wana oyo asombaka kuna mai etondi abi lupango na mbinza abi savoir problème eza te o abi bongo ya bino boyebi yango bofro boyebi lupango boti bosombaki yana lupango ese ebebi na bamai tozokoka te tozobenga grande sœur grande sœur bazo répondre yango nanga biso tobengi bino sikoyo tosala ndenge kuna ndako ya nini ya yolo kuna nani nano bosisi na bino yango te mpo biso tozonga o ndeko mobali azongi bayele yaya ezwa sikoyo ye mpe avandaka neti aye nini alingi akende kotiela kutu semeki na mama na bango 150 yango aye wana aye kozwa ah, abengi leki na mobali abengi mwasi ne mwasi na oyamba te ah. Après mibala mayele baza mingi te eh. Yaya mobali wana nzambe akopambola ye aza maye avandisi yango ni azali mwasi ne ntango akoya adi oh nga nazwi nouvelle moko kuna na Kinshasa eh? Babengi yo babi ndako ya mbinzo osombaki mai to etumba e mwasi maboko nie oyo oyebi yango ndenge nini abi nayebi yango ndenge nini leki no moto abengi nga mpo nayebi so abanda oyengo na telefone azwi yo te mwasi mbala moko sokola akende kolala sans koloba rien ye mpe avandi na ye. Mwasi na bango moko nzoka soki abengaki bato ya Kinshasa, finga bino eloko bongaboki obenga so bokuti nga te, ifale botika babi me ya tozozwa yo te oponi bobengaki ta nani bote babi oh tomonaki bino tozobenga ezo mutu bazobenga batelefone na bato nyonso bazwi te, bazwi ka ya semeki na ngabi etangamaki ekokisa ngi mokolo yango. Ye mpe mwana mwasi mobali wana asimi nzela koluka bandeko basemeki na ye ti abi tala bo tala bo oyo ya mobali abi abi beau frère, nazomona eloko ngai nakoloba na yo te, nabete lisolo wana ngai nayokaka na ayebisaka nga me makambo ti ekóma na niveau ya ndako, tuna mwasi no, biso toyebi te. Leki yaya basemeki bazokotela semeki na beau frère na ya baza mingi ya mwasi abi yaya abi beau frère va na yo, va na yo. Conscience na biso eza kali parce que topekisaki mwasi na yo mwana ya liboso, mwana liboso ya leki ne wana mobali bapesa ekomba beau frère na bango. Yaya oyo mwana na sikoyo ya mwasi bazalaka pire bakamaradi makasi na leki ya mwasi, leki ya mobali wana ya leki na mwasi. Yoka makambo abi na bango, makambo wana boyebi abi yo nde bosolaka na nani eh? Wana mutu na yo kobetela lisolo wana esuka ngabi mibala malamu eh. Obi ya azoboma moto abi parce que soki bayoki yango na bapetite sa monika basi eh? Ngabi ya nga naza wana moto abeteli nga lisolo te, ngabi o oh! Ngabi mibale baza malamu be azoboma moto basemeki na babi ya yo abi ya semeki oyebi modele topekiselaki mwasi na yo abi monika perdre mbongo nebe tolinga toluka ata place mosusu mpo tovandisa mama yaya eh nga mpe sikoyo nabwaki mpe yanga ngabi sikoyo mbongo ngo soki nakotikela mama babi ya ndoka bakeina abi ah, abi naza sho te na likambo mama nga bakaba te mwa 50 na ngai wo etikali sanga bi eh, lia na bende na pemi nga melano bien bana ne bango na batindela mama na bango bo so boyina nga boyini ngabi bana ne baza na batindela mama na bango mpo tike mama oyo moto ya mabe ndenge wana mpo na nini abi noko simo biso tokipaka mama na biso ndenge beau frère na biso akipaka ya mosusu biso kotinda na biso akeba akeba beau frère na bango atinaka chaque mois ya ay basemeka bongo bayata pa na biso mama na kotiona mokongo na kata ah. Leki na mwasa oh. Nazebisa bino basemeki batelemeli likambo wana avant ye ya na bangalo balobeli ya na babi ya eloko tolobaki na yo nini mobala bato asali yo nini ya na bango azoloba etali bino te ezanga oh, wana nde soni ya moto akwei na velo natali ka elonga ya fenga bia aza moto ya bilongi oyo ezalaka ko ata ata osungi ye andimaka te eh? babilongo ezalaka lokola bakoseli bango makambo aza na elongi ya bongo hey, odeti odeti nzongo yanda nazozela yo kaka mwana mama na ngai presidente ya Hollande ya nde bango te bagauloise ye wana nazozela nde osolisa ye ngai eh? Nazozela nde obangi na ngai nazela na sansi wana mama oh. Bandeko ya mobali ya mwasi batelemeli yaya na babi eh, yaya kanisa ata mobali oyo na eloko moko mwana mama mokanda na ngai nakopesa semeka ye nango leki na ngai nasenge mokanda mpo nga abi noko simo lelo ngai so na ye na poto bofrère na biso moto abenga ngai ya moto abenga ngai te ngai o oh, abi noko simo nakokosa yo te ya na biso azalaki ayaki nde na bolingo wana te bofrère na biso aya na Kinshasa abi aloba na biso moko biso nalandi ya na bino makambo na elengi te botoya poto kuna tokoluka vi apesa ya na biso mokanda ya ye ngabi ah, mwana moso aza moto ya semence bokende na semence epai ya nani bosa kuna longoli basemence ya motema mabe abi yaya na biso wana ayebaka te ke biso toya poto mobali ne mpe abombela ye likambo asutukaka atoya nga naye na mokanda leki na mwasi abi tokoma bapi tobenganaka abi wana yaya na ngai wana leka mobali na ye abi, abi noko simo na grande sœur na biso so batie nga na, na, na semeki na ngai wana nakozwa ye ngapi oh basemeki malamu bazalaka na bango tokosanaka oh, yaya soki osololaka malamu okomona malamu soki osololaka keba nioka bakolakisa yo. Mabese ekotaki. Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, mabese ekotaki nango. Hervé Gola, Arena Didas, mama nanga makambo eh. Bale loso na ndonge. Bokolia loso mbala oyo ko na tondolo. Totala show ekeleka. Adidas nzunga moke ya sika bazofungola biso bongo bino bongo bakulati ba makambo nzunga moke nde makambo baza kofungola yango boye eza elengi nzunga sika yo moko banda kolambe ndenge ezalaka elengi boyebi yango te mama. Mwasi abala kala na mwasi abala sika bazalaka ndenge moko te, ekeseni. Parce que yo so bala kala oyebi ndenge oza quantité, mais nga naza qualité parce que bazobala nga sika nanu nayebi makambo te, bakolakisa ngai te. Mama nde tozalaka na ndako, yo bala kala na nga na bala sika, toza ndenge moko te parce que nga nazoya libala sika, mais yo oza déjà oza kokoriko ya kala na kati ya ndako wana. Oa moto aria moto amadaile na moto te banyoka natanga baperiode ya banani ya bavonga ye nga sikoyo naa natanga periode ya rena nazoyakaka malemale arena didas ya na précise nga naa na periode arena didas nazoyaka malema lembi tokokokana te. Eza loko tosali sikoyo comparaison avion na velo lala lulala Piero Itela mobala ba problème suka na sens wana. Didier Lacoste l'aîné ya famille mabese ekotaki yaya semeki yeba kosolola moko ya likambo batelemelaka o bakotela tande bakotela basemeki na yaya bandekwa ya mwasi bakokotela bongo te seka aza malamu mwana mama papa zala mayele soko ozomona clair te na ndako bomba mbongo na yo nalobi nango oyo akoyina ngai yininga je m'en fous na français poto awa je m'en fous soko ozomona clair te na ndako papa bomba mpe mbongo na yo zala mayele. Basi nyonso baza basi kobala te, basi nyonso mpe te bapesaka ye confiance, basi nyonso tu te balakisaka esika otya bomengo okosutuka bakobomwa avant bakokamwa lokingo na butu ya moso batiolo ta mwa nini valuluvanga na kati ya kopo wendaki ya mbote au revoir atikali na bomengo parce que modele mwana mwasi anasali ateyi bato ebele ateyi bato ebele lalalulala balelo sona ndonge Fally Pupa namona koza na Kini félicitation hein nayokaki mpe ozobeta su double double nini nalandaki wana double martyr na stade na stade de France yo bongo mama alingi biloko ya minene mwana mobali oyo Fally Pupa aobeta na nini na stade deux fois lisusu alobi na stade ya monene toza na biso mwana mama eza fierté ya mboka na biso tokotala kaka tokokumisa mpe kaka tokotala nyonso tu kaka eza fierté ya mboka toboyi yango te moka koswa wivini moleka mwana mama na nga wiva wiva mabele mame wiva wiva nasuki wana lala lulala Koffi Olomide motema Sindi ndele Sindi liaka mpe na bato biso oza basemeki nga nazolia te Sindi nga nazolia te tindelanga mpe ya ngai yoka yo bongo tindela mpe nga nakotisi demande ekoma mpa na ye Sindi ndeli Sindi yo moto ya mikolo babi toleka mpa na yo naza na besoin enveloppe naza na besoin na besoin mbongo otindela mbongo nasomba nini eloko moko po ematisa susu masolo Sindi ndeli nga nasengi vie te yo nde asemeki basengaka kota semeki parce que babi oyo baka kosolola Sindi ndeli JB Piana courage mwana mama courage nyonso makambo Werrason mabele mame butu malamu.